Bandeko, mbote mbote bisika nyonso bozali bozolanda ngai. Nga ndeko na bino Simo Poso Lobito, mobala pembe ti na Dubai. Tembe sili bajalo bakufi, bafo konte mpe bakufi. Lala lulala ebelebela te tokolia bongo. Nga wana libanga Gologota. Simo Poso mobala aleki libongo na elengi, mobala pembe ti na Dubai. Nga wana mbwa rouge ekendaka bongo. Merci, napesi bino mbote mbote bisika nyonso bozolanda nga. Grâce ya Jésus de Nazareth ezala na bino, kimia na ye etambwisa bino bisika nyonso bozali. Amen. Bandeko, ndenge kaka toza na nsango ya mawa, ndenge nayebisaki bino lobi, toza na nsango ya mawa ya ndeko na biso Mimi Tshikeva, ndenge akufi na mboka na biso kuna ya Kinshasa. Ndenge boyoki kaka bino nyonso, ngai naye kaka kopesa, kobakisa ndambo, naye mpe kolongola te, naye kaka kobakisa oyo ezangaki tobakisa. Yaya, tout est vanité dans la vie. Na souhaité d'abord deux fois lisusu, na souhaité ba Gaulois nyonso, et pardon, ba Gaulois bolimbisanga, ba Warrior nyonso, mes condoléances na nga. Na bandi na pa ya Fally Ipupa, pa ya ba Manix wana, ba Manix, Manix, na souhaité pe, na pesi pe mes condoléances na nga, pardon, et pa ya Edi Badiata, et pa ya ba bino nyonso wana, et pa ya Papi Buzi Mosengo, na pesi pe nini bino nyonso wana, bato nyonso. Qui encore, je l'ai oublié le nom, na ngena loba wa Fisto Koloke, bino nyonso na pesi bino mes condoléances na ngai, et outi pa ya famille Posho Lobito Simo, yango wana vraiment sous les kauka, bino nyonso na pesi bino mes condoléances na ngai. Bandeko, omoni nde tozokenda mokili ya lelo oyo, tozoyeba mikolo nini te, Covid eteyi biso te. Yaya, tomilengela. Eloko mosusu nakoki koloba na nini, yaya, koevitaka mpe baproblème. Koevitaka baproblème eza basorte ebele. Koevite problème mosusu ke eloko mosusu ozomona bo bazoya koyebi biso, okoki mpe kotika. Ok, soki omoni moto aye koyebi biso na likambo, yeba na koza likambo yango eza nini, mpo yo tala likambo oyo oyebisa ngai eza na avantage nini na désavantage nini. Parce que lelo tokomokabolaka na loyenge, tokokabola mpo na miziki te, tokokabola yango to toa bana tata moko. Lelo sikoyo ndenge Michikeva atiki biso, toa na mawa, ata tosololaka su te, topesanaka su bambote te, miziki ekabola biso. Me na ntanga liwa tobosanaka nyonso, parce que biso oza na biso bakongoli, toka neti baekole mosusu te te, biso kote na tobosanaka na biso, tomoniki tout est grâce ye, tokokabwana te. Moto akoloba no te ndenge oza bokosololaka na poso na nini, noko bakei na te, kosololaka na poso te, kosololaka na esimo te. Il faut tune na cause nini, yaya. Bakopesa mbongo lelo lobi, ozomona te, balimite yo lelo, makambo ekoma okende ebele, misu tosololaka su te, misu tokoma kole tokabwana na eloko nini, yaya. Vanité de vanité, nayaka nanga maboko pamba, nakozonga maboko pamba. Eloko nyonso ekotikala, eloko nini nakoyina moninga, eloko nini nakokende kolobela moninga mabe mpo yo ozwa promotion, eza na ntina te, eza yango na ntina te. Bana mama, soki nazotelemela likambo, nayebi naza na makambo na sebele yango, na bisi bino ke vanité de vanité, azo tokomi nango. Yaya, soki omoni moto alobi ke akangeli okanda, alimbi so, akosi yo ya bana mama, parce que mosisa motema mabe ese ekomeli, akolimbi so te, apemisi yo. Yaya, jamais bokanga data lelo, botiango na bastati na age oyo tokomi nango, banda 40 35 ans po mwa 30 ti likolo, oyo akangi nalimbisa, yaya, akosi yo. Mosisa oyo ya motema mabe ese ekomeli, mutu mpo alimbisa ezaka mwa pasi. Bandeko, na okosa bino te, abimbisi yo, me aza na basekele noka na motema, parce que eloko wana elongo omonaki mokolo bonde tozokende, moto akangeli okanda, eza eloko moko koboma. Soki omoni mpe moto alobi alingako te, ya eza délivrance. Yo ozwi ngolu wana, moto alobi na yo ke ngai nalingaka ye te mpona boye boye, yaya, ozwi ngolu, parce que bamisusu mpe bazwa yango te. Kumisa Nzambe, kozonga lisusu place wana te, parce que eloko alobi eza nde Nzambe nde moto asali mpo ebima, mpo oyeba ndenge nde moto wana bozalaka na ye. Nga bato misusu toza na bango na ntango nake Kinshasa wana, nayebisaki bino, bamisusu tozo comprendre oyo bapekisanga tosolo na prince, apekisanga fale alinga sutu tosola na yo, eloko eyebana te. Bo moko tokoswana na Fally yango sikoyo, tokosuka na bino wapi? Omotiki loloko moko esali ngai na Fally, toka na problème te. Lelo nazobisa bino yango bien, lelo ngai na nini na Fally tozalaka na problème te. Toza na etombe mpe bien, makambo ebima, bamisusu tokóma kolobana na biso te. Tokuta namonaki, nayebisaki bino nini na liboso, namonaki Mimi, Mimi, Mimi Chekeva, tosola tosola ndenge nini, problème te, eloko te. Yaya, son âme repose en paix. Eza nzela na biso nyo, eloko te. Namoni eka yaya nde bato bazoloba ke nga nde namonaki ye. Ah, lokola naki na voiture, nazotala ye boye, namonaki ye, ça va, mais ndenge azalaka, ça va, eh? Comme omoni mutu mosusu, okoki kozala omoni ye boye, oyebi ye, mais ozomona ye vraiment, ozomona comme elle a des problèmes. Mais bato misusu baza ko encaissaka ne problème, alingi akufa na makambo ne, mais akoyebisa bino te. Toya basorte ebele. Mosusu azali akoka kosupporter likambo te, il faut apesa yango mpo ya bato, mpo bato misusu bapesa makanisa malamu. Biso nyonso tokokokana te. Bato bakoma kobanga koyebisa motu ya mosusu ke oyo akosekanga te. Mosusu eza oyo bakoki koseka, oyo bakoki kozanga te, mais oyo mpe bakopesa makanisa malamu tozangaka. Yaya, toza bongo na mokili, tokokoka na biso nyonso tu te. Nde bato batuni ngai awa: "O noko Simo, sikoyo ebembe ko ya?" Nayebi te, nga mpe na bino nayebi na ngai te soki ekoya, parce que nayoki balobi balongoli ye na morgue ya Kankokolo, bake na ye na Centenaire. Eza bongo, nasepeli na nyonso na nde bozosala, parce que azali présidente ya bawarrior ba, kasi il faut akundaka mpe na honneur, parce que asaleli mpe na kati ya bawarrior mingi. C'est ça, il faut azwa mpe bénéfice na ye. Yango wana sikoyo likambo nga nazomona ti sikoyo, naomona yango ndenge me bino boyebisi nga, bolobi yo te noko Simo ayaki, soki bakokende double te, bato bakendaka na bango nango te. Eza nango, esalaka eloko te, elekaka nango, elekaka nango. Nayebi te soki yaya, soki osololi na yo kuna, elekaka, eza kaka yango. Bino moko boyebi masolo ngo nde elekaka. Oyo akangamaki kuna ya Kinshasa, est-ce azalaka na mokanda te? Yanga mpe nayebi te. Bana mama wana, nakoloba likambo nga nayebi te, nayebi na nga te. Même azalaki nango te, Fally aza mieux placé mpa kokozwela ye visa ya mosusu. Mpe visa na ye ezwaki temps, tokopesa mpe Fally faute te, parce que nini bako kosalela ye mpe soki mpe dossier yango noki. Bino bozomona kaka ke ndenge eza mpe facilité akokozwa ya mosusu na tour na ye, ezwi mwa temps, eye komema ye mosusu mpe na liwa. Tokopesa Fally faute te. To baye mosusu, Fally ndenge nini aza mieux placé, azweli ye nini visa te te. Wana toloba nanu te, totisa pembeni, toluka solution mpo tokunda ndeko na biso, akende na boboto. Ata mabe ezalaki, mais tolongola nanu mabe wana, totala sikoyo ta mwa molamu, mwa moke wana to azalaki nango, parce que biso nyonso toza na biso basantu te. Moto akozala mosantu aza kaka Yesu, Jésus de Nazareth. Toza kaka bato, tozopotana mpo moto kaka alalaka, soki akanisaka okaka na lisumu, eza nango te eloko toyinana, tosala boye te te te. Nga natuna ye kaka ndenge wana. Sikoyo oyo ebembe koya, nayebi te, parce que soki ebembe koya, seke aza na mokanda. Nayebi te soki ebembe koya, seke bafali basali délégation to bazweli ye visa, soki ebimaki mpe nini. Ya nga na bino mpe toyebi na biso te, moye mpe natuna tuna mingi eza te. Yango wana, tout est grâce, tout est grâce dans la vie. Ya eloko ya sika eza te, parce que bamisusu oyo nde bozobimisa makambo ebelebele. Yaya, soki Nzambe asala, alobi ngonga nekoki ya omata, totikala mitakala, tobina mitakala, otya Dubai pilipili, otya Dubai nzingilu nzanza. Soki Nzambe alobi mokolo no ekoki, ekoki. Tout est grâce, yaya. Toyinanaka te. Yo ndenge oza bo, baloba noki te, banda lelo kosololaka na ya Simo te na poso. Yaya, yo mpo ozovanda nango na mutu na sens nini? Mingi tokutani na bango, tokoma kopesanaka bambota ndenge wana. Misusu tosololaki nga, bato misusu tosololaka na biso, misusu oyo bayoka kuna babangaka na bango kosolisanga. Mais okobanga kosolisanga na ndenge nini? Nga naza na problème na bino te. Eloko eboma kaka likambo nga ndenge napesaka tolia bana na eloko nga balobaki, nga nakotela nati, nga nakotela nati te. Naloba ndenge likambo ezalaka, naloba na bino boye. Ngabi baza bato baya misato oyo bayebi Fally koleka bino nyonso. Natangaka mama kulutu Niki Menga na Barcelone, naye kotanga Selo Scram, naye kotanga Nati Lokole, après naye nasukisaki na bango misato na nga moko 4, parce que nga naye kopesa bino information. Tokomi lokola au nom du Père et du Fils et du Saint Esprit, amen. Nalobaka bon, siko mabeni nga naloba wana, misusu babimiselanga yango. Te yaya, tolingana, tolingana yaya. Eloko eleki bolingo eza te. Nzambe atikelaki biso bolingo. Vanité de vanité, eloko yana ya na ntina te. Oyo te, ngai nalingaki ete yaya, oza internel te, okotikala libele. Oyeki niongo ndenge nyonso olingi otikala lokola okoma moto ya libele. Oyeki niongo te, yo okomi sikoyo olingi osala lokola otikala libela na moto akotikala za te. Moto akotika na mokili aza te yaya. Tosala biso mabe te. Vanité de vanité. Ndeko na biso ye wana batikeli biso mpe bana, bana baa bana na biso oyo akoki kozwa mpe temps aleki abwakeli ta bana, tokoboya te. Wana bana na biso tokokutana. Eh, pape noko Simo bopie nga mbote, nga mpe nakutana bana nga, toyembi wana bana na nga, tokotika na bango mabe. Tolongola nanu mabe wana. Panda, panda, eh, panda, quoi, juif noir, panda juif noir, yo kutu tosololaki nobi na nga. Ah, noko ya Simo, nasepelaki na makambo olobaki vraiment tutu, hein? Panda, référence na ye wana, panda juif noir, leki na nga mwinda ngolo ye wana. Bajuif noir tokomi na bango awa na sens wana. Eloko asika eza te yaya. Soki mpe akokundama mpe kaka kuna, eza kaka problème te. Nayebi te est ce que délégation ya bana mpe bakokende. Bato misusu batuni nga wana na yaya. Nga naza mieux placé vraiment na koyeba nyonso tu. Nga nazopesa kaka bandambu ndambu oyo nayebi, oyo etali bamakambo soki ya nini yaya, nayebi yango te. Nga naza na ntango oyeba wana te. Nayebi kaka oyo ndenge balobi ndeko na biso akufi, bamemi sikoyo na morgue ya Centenaire. Eza bien parce que bakosala tout, parce que ndenge azalaki, soki oza mokonzi kuna, soki okufi, bakokunda mpe nonere, bakokunda mpe nonere. Namoni nde bato bazokendekende wana, eza kaka bongo bi. Totika sikoyo kobetabeta bamabako te. Liwa eza ya boye te yaya, ata eza ya bongo, sikoyo tokochange nini? Ata tolobi oyo babomaki ye na mutu boye, oyo mutu mutu asali ye boye, oyo mutu boye alekisi, yaya, eza susu na ntina te. Si toperdre, ata tolobi akolamuka te, totikali kaka na bilobela. Eza nango so na ntina yaya. Mpo mutu mpe andima mpo balekisa yo to mutu mpo aboma yo, loba mpe accord ya Nzambe ezala ya mosu. Nzambe abia te, yaka nanu mpe ovanda, toyebi te. Nga mokolo namonaka ye na Paris, namonaka déjà Mimi Tshekeva lokola, hein? Santé yango ezalaki lokola, hein? Mbilinga mbilinga, ezalaki ma bien te. Mais ya tokoma kobanga kotuna ya mosusu, mona motu mosusu, bato bakoma na bango baartificiel, bato bakoma na bango kodimine dimine banzoto, bamisusu bakoma na parce que bato naturel toya su mingi te. Tala mpe bato ya mwindo bazalaka su mingi te. Bato nyonso bakoma kaka nani, artificiel, batelatela. Soki otali kaka bato ya mwindo batikala ata misato, Mami Mangwau kaka na nani, na leki na ye Mangwau wana, bango mibale kaka moto batikala mwa mwindo. Bato nyonso nayeba batelatela. Tala kaka changement de fréquence. Na sens wana na ndenge te ke o boye boye yaya, eloko asika elekela biso te. Tokunda ndeko na biso na kimia, tolele na ndenge ya bakristu, tolongolama makanisi wana o boye boye boye, o te eza boye, balekisi ye boye te yaya. Secret wana eza kaka Nzambe moto akoye. Ata tolobi ndenge nini, tokanisi ndenge nini yaya, funda moto epai ya Nzambe, kofunda moto epai moto ya mokili te yaya. Bafunda epai ya Nzambe, suka suka réponse ebimaka. Mabele ekosaka te, mabele oyo toniataka ekosaka te. Ngai naloni mbika, nakobuka safu na ndeni buzoba lolo lulolo ebelebela te, tokolia bongo. Ndumba azwi permis, papa lopango abeli liboma, keba nyoka akoswa biso. Yango wana nyonso, tout est vanité yaya. Eloko elekelako na mokili, eloko yaya, yo soki eloko elekelako na mokili, ngai nafundaka kaka moto epa Nzambe. Eloko nde bato boyinelanga mingi ya mosusu, bandeko na wange boye, nayebaka eloko naloba na bino mabe te, nafinga bato kutu balobelaka bino ebele. Me ngai nayengaka kobongisa lisolo, me ebimaka kaka mabe. Eloko bolobaki oyo ngai nakotela na ti ti lelo nayebaka te. Eloko nalobaki na bino, naloba ngo boye, ngai bato oyo bayebi Fally koleka bino bazaka misato. Natangaki yango makulutu Niki Menga na Barcelone, natangi mpe nani, Seloskam tata mapasa, natanga mpe Nati Lokole. Nga moko mpe moto asuka ngam naye kobeta na bino lisolo esali lokola nani, au nom du Père et du Fils et du Saint Esprit, amen. Yango wana mabe nini nalobaka? Soki mpe naloba mabe, bolimbisa nga yaya. Na momo toswanaka lisusu te, toteyama, toteyama. Eloko so yaya, koswana masolo ya kala, koyinana mpe masolo ya kala. Okosolisaka moto wana te, masolo ya kala, masolo atanga epoque coloniale. Eh, wana fa tozwa indépendance, bande bavie na biso babanda kodiscute discute, bakasavu na bavie na biso, baprésident na biso, bamobu nani, Kasavu na Balumumba, bamasolo ya kala. Génération, il faut changer. Misiki te moto ekokabola biso, yaya. Oh, misiki nini ekabola biso? Kaka oyo ezobeto te, botika biso badistraction, yaya. Misiki nga ndeti naza bo, moto akopianga condition aza ti ntina lelo, ntina ti oyo te. Ndenge naza bo, eh, poso ndenge eza bo, ndenge osololaka na Depuis, kosolola na Fabricas te. Na ndenge nini? Na ndenge nini okobandela o ndenge eza bo? Banda lelo kosololaka na sele oyo te, kosololaka na soleil te, kosololaka na nga. Komeka je wana te, komeka te, ekedenda naka nanga complexe te. Botalaka nga na soni, eh? Naza na je wana te, komeka te, mpo ekodenda, ekota te. Nga mona ezwi nanga mutu problème te. Nakozala nini mine? Ndenge nini tokozala ennemi na sansi ni o ndenge Patrick Bekam ayaki wana? O Patrick Bekam vie lokola soko ningo sona kosoka na Ibrato Piana, Ibrato Piana na ndeni o ndenge eza wana, kosololaka na Jibe Piana te. O asali nini? Lala lulala tekele bumba, mboka eza likolo etage, nana okitisa biso? Nga je wana elekaka te. Nga Singo Pocho, mobala pembe tie na Dubai, elekaka te. Soki bino elekaka, eza moto ngando na ngando aza na ebale na ye. Ebale na bino ekeleka na ngambe, ebale na nga ngando wana okota te, mpo akokufa na sidi. Eleka te, yaya. Nga natalaka lelo te, nga natalaka lobi. Me sikoyo nazoloba neti bongo, sikoyo lobi mokolo tokokutana place tokosuka, yaya. Moto oyo asungaka moto ayebanaka te. Kokanisa te lokola oza nango lelo mingi. Makambo eza makambo ya Nzambe. Okoki kozanga eloko moko boye, eloko wana babiluka kaka ye, ye moto akoyeba. Yaya, esisaka moto mayele ya me oza na yo na nyonso, me ozozanga eloko moko. Eloko nyonso ozangi kimia. Bapesi yo nyonso, me bazangisi yo kimia. Eza défaut, eh? Wana ifo oluka Nzambe bien, parce que so bazangisi yo kimia, ona olukaka baproblème nyonso, kocreye baproblème ni yango wana eya na ntina te. Nga baje wana ekoki koleka te. O ndenge eza bo, Didier Lacoste, ndenge eza bo, kosololaka na Ferre Gola na ndenge nini? O ndenge eza bo, nani yo lokosololaka, kosololaka na Fally te te. O nde Fally ndenge eza bo te, mpo tosola yaya, okosololaka na songolo pakala boye te, yaya te. Toza biso nyonso bana Congo, bana tata moko, bana mama moko. Biloko wana kaka moto ezosamaka na communauté na biso, esali bien mpe lokola kaka Nzambe makambo tozwi mpe matango na profite ya koloba yango. Toza na baproblème te, yaya. Tosi tokolikoli to eloko nini tokoki kozala na problème, Oyo te na kosala ndeko na nga boye na beti ya, eza na ntina te. Bana mama, eya na ntina te. Vanité de vanité. Siko soki obeti ndeko no, obeti ndeko no, après wana batie yo na palmarès, okoti na palmarès, tozwi pouvoir te. Eza na ntina te. Bolingo oyo ozolinga, olinganga malamu, linga yango nde sikoyo Nzambe. Tia sikoyo Nzambe, mpo okomona sikoyo okozala limite. Soki olingi mutu koleka Nzambe, obanda ozala toujours na badéception. Mutu aza mutu, yaya. Akoloba no na 9 na 9 40 pa change, abengani yo. Keba na eloko wana, yaya. Tout ce que brille, ce n'est pas de l'or. Argent mpe brillaka. Tokunda ndeko na biso na kimia. Nga mpe naye kosengela bato oyo nyonso ya mosa banda kosolola te, baoyo baki na binemi, yaya, tolimbisa. Toza bapèlerin, tokoleka na biso, me Nzambe akolekaka te. Tolimbisa bamisu mpe babi balobanaka te, banini naolandalanda makambo ebele, bilongo mosusu ezobima, ezosisa biso na mayele. Yaya, tolimbisa, tolimbisa, tolimbisa. Nzambe ye moko mokati makambo mabe ebotaka nango eloko te, yaya. Moto abotama na motema malamu amonanaka, moto mpe abotami na motema mabe, yaya, abunga yanga. Soki na insiste, natali yo deux fois, nalobi noko oza mabe, eza ya solo. Mutu omoni na baage mosusu, moto abongwamaka te. Sikoyo ekomi nini? Soki ozalaka na mabe, tokosamba Nzambe ezwa ye akende kopema. Eza obike so tolobi tomana tozwa susu batere koloba Nzambe bongola ete eza ta ebele. Nzambe zwa ye kaka akende kopema, eza nzela na biso nyonso, parce que mutu mosusu obanda soki osambi, eza devoir. Nzambe zwa ye, bongola yaya, eza te bongo. Baninga mosusu kutu bazoluka bango mpo babongwana, yo lisusu babandela mpo na yo buzoba. Lala lulala ebelebela te, bokolia bongo. Na sens wana, yango kaka nalekaki mpo nasola na bino, bandeko na nga. Grâce à Jésus ezala na biso nyonso. Yaya, tolela babi, bolela na bato baza kolela, bosepela na bato mpe baosepela. Na souhaite na famille mobimba ya ba Mimi Chekiva mes condoléances na ngai epai ya Simon Posho Lobito. Nga wana napesi bino nyonso, yaya, toza bandeko. Mabe ezangaka te, me babongisaka kaka. E place oyo mabe ezangaka ezalaka te, esika nde ezalaka na kimia te, parce que mabe yango wana nde moto ekitisa malamu. Eza lokola eglise oyo ezalaka na eglise oyo etongaka te, bandimi bayaka mingi te. Nazokosa te, baro mpe ezalaka ya songisongi te, baclient bayaka mingi te. Eza oyo to mama paster, eza lokola eglise mama paster so asongisongi te, to papa paster asongisongi te, ozwa baclient te, bato bayaka mingi, parce que il fallait songisongi ezala, yango nde ekomarche nana mpo bato misusu babongwana. Eh, te nake na eglise parce que mapa omoni eloko wana sikoyo, yango nde ekobongolisa mpe bato. Abia bato nyonso bayaka kotuna nga kaka songisongi bote, tika mpe na change. Omoni ekendaka bongo. Eglise oyo batonga, eglise oyo yaka na songisongi te, bandimi bayaka mingi te. Tala yango kaka o te, non, ekendaka bongo. Ata baro baro oyo kaka bakasongisongi, tala nde bato batonda mpo bayaka na mpona rencontre songisongi, yango nde etambolaka bongo. Yo soko omemi kaka na logique, okomona bato baza te, parce que nakotonga na mpe mbu, nakotonga mosusu mpe ezali ye mosusu mpe baopesa makambo ya malamu. Ezaka te baye kotonga motu boye te, tokonfonaka kotonga oyo nani kotonga mosusu yako bazwa biso. Moni eloko oyo ndenge olingi osala boye, ekosala boye. Eza mosusu bopesi nga mpe mayele na mayele wana nini nakotonga te, mais otongi te, mais oprevenir nga. Mais siko biso tosangisa yango nyonso, kotonga te, kotonga propre ezali na kotonga sali te, kotonga propre mosusu te. Ah, eh, ndoko bakenda ndenge azalaka kitoko boye boye, ofingi nga te, oyebisi bango ndenge nga nazalaka, ocomprendre. Mosusu nde soko omoni moto akomi otonga, akomi ode wana, akomi na ndoki mama wana, akeba nyoka akoswa biso ye wana ebelebela te, bokolia bongo. Claudine Eyale, la femme de Valère na Grenoble, makambo ezokende bongo mpo na lelo. Nga na suki wana. Grâce à Jésus ezala na bino, amen.